basista na bango ko imite ye bamita na bango batumbu baimita na bango pe bashosi pona bote Johnny Sima bazokoka te ko imite ye nzambe na ngai ya wasala aza vraiment chile mobali ya boye vraiment azala Johnny Sima wa yetilangi Leandre Mobidi Ariete Wamu Mbote na bande konyo so obo sepela na chance nza simo sale kinta banagula fia mama fia catalogue mukwanzi nziba muna ngote atuka ebela bambote bisika bozwa mi vraiment na kati ya Londres, Paris, Bruxelles, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Angola Pelokola ebela bambote bisika bozwa mpe ba meilleur ve na bino nzamba batela bino babi 2019 ezandi ya bino na bandako bisika bozwa mi merci lisusu na patron babi boss des boss John Simon Mokusa Talo bazu web babo ya basamba bonde banani merci le sousou na la patron na Misha babi moi so solo la kitoko merci une équipe union so vérité universelle TV merci pour na bino nyo surtout bozwa tan na bino ya kolanda émission masolo ya ba couple ya chance nza so mosali kinta bana bula fia mama fia catalogue tozo mi bongo na moko ya bino na kombo ya Christian Putunde akotalisa biso lelo tina nini mabala ya poto ezokufa to sali constant ba jeune fille na biso ya Congo mobala wa uta poto aye abali tanga ko bali amemie na poto ba koma kuna mosa baluki na ye siko mibali ba komo lela lokwa lelo to bengi Christian aza mpanzi nanga nde akotalisa biso bonjour Christian. Oui bonjour chance boni ba santé 2019 santé kitoko na ngolo nzambe mo mona kaka on a déjà battu moko ya bien donc ya ba santé pe ya lo bakutu trop ezate mo mona kaka santé bien donc tout est bien. Merci Christian Mutuna na biso bandeko balanzi lokola sila nando bisika zwami na kati ya Paris azana posa yeba na bandeko msusu azana posa ba yeba si na biso leleza to sali constant mabala poto et comme kufa trop ba jeune fille na biso ba kinoise ce mobala uti poto ya bali tango o meme na poto kuno mona abalukeli na yeye yango lelo to sana posa yo yebisa biso nini ezoko arriver po ba fille na biso ba koma bongo. En tout cas merci beaucoup chance moi ça l'équipe bana goût. En tout cas, problème, on est lembi sibiso vraiment. To lembi. N'habite que surtout que la poto ou bien nini. To lembi ma casse pour na basa poto vraiment. Mobala batu abalio, amimio na poto. Allez, so comme il faut baluka kaka. N'habite ezalaka nini. Poto kolenga poto bi mindele n'habite vraiment. Problème na vraiment to lembi en vraiment. Ce que ton lembi problème wana Christian. N'habite yo pe na kotu na mutuna est-ce que oza moi ça libala ou bien non obalité en tout cas nazana no célibataire na baina onté merci lokolo balité lobby pe ko arriver que non mobile moko utili banda atali ka que non ate fona zonga na mboka na ngana mabele na ngaka nde bateke baloba mabele mame azongi na kata mboka na ya binga na ya kobala mwasi lokola Christian na memie na poto amemio na poto sikotongo ko ya kobala yo est-ce que yo pour se comporter lokwa baninga na yo wana te ou lokwa bandeko na yo ndenge baso se comporter na mboka libanda. En tout cas merci beaucoup chance mutu mutaza na ndenge na ye netinga Christian Putuni aza boye mobalanga na ye abalinga donc po balanga fona na linga ye na linga ke pa linga to balani en plus ba bongisi ba makamu na ye meminga na poto mais fona za ndoki après na poto na balukela ye non donc mutu aza na ndenge na ye c'est que ba o ba boya ba panza ba bala kuna ba na mission na bango ki ya bine za boye donc na koma kana nyata ka mabele wana donc sina komika na poto na o balukela ye donc baza dia bata bata ba shida ibele c'est ça que moi signé surtout national donc selon mutu na mutu nde selon mutu na mutu nda za ba ngane za bo sina ko na o balukela ye mais nga jamais na ko sa elo abongo jamais. Mais yo j'aime ko sala bongo lelo ce qui peut arriver wana tozo condamner kaka ka basi ya poto yeba ke ezami bali mususu pe akokoza la pe ye abali tango ko bala yo na ebandela milakisi ke azam bal malamu azo ki s'occuper na yo azo soin na yo nyonso mais lobby est arrivé ke azo sombelo ni lin de beauté azo sombelo ni poudre donc biloko nyonso to moi ça salelaka azo sala ngote est-ce que place wana yebisanga oko condamner basi yo wana obakuta na bakawana ou bien ke opesa basi wana raison au moins ke wana ekomi kamsusu ke mobali abali yo po mobali obali mwasi. Mais il y a papa ya moi si wana maman ya moi si donc comme nyoso ya moi si wana faut que ça ait nyoso mais héros ça il a été bon moi côté on te peut moins raison qui mais sous pe bazar peut si ben moins raison bien pe bien raison tes raison tes
po ba misusu pe ke bazo sa eleni surtout mais osala na ekatema eza mukuse ngo ndenge na yo ndiye ba pesa dans na virus mo boy ata bazo sa elaye face à kindumba wana elo mususu mais ok netinga Christian Putu suna kena mbai na poto il faut ça na nyoto so azangi na ba ke mbala azangi mais erzela rapesa nga mais ba misusu ata kutumbala zana ngo de tema zana mukusa wana donc mon alo kama a créé comme le mo tema ba ko na poto moi si donc mobala zana se moi ça za likolo ya mo ba sa bilo abongo mais nga jamais. Merci Christiane Babi Moïse Kiwanga de makambo Moïse Kiwanga nzamba pambola na kata Suisse eza na profiter pe Christiane émission oyo eza na papa na biso moko azana kata France papa wana bo excusez nga bandiko papa wana ayaki na Kinshasa awa alobi fala ya kobala mwasi awuti pe France aye ake na commune ya Makala akuta pe na fimo kan des akeno baba voisin na ba voisine akuta na fio na sepel na ye mais abetele de sola bolingote papa wana aye ko voyager azongi ne France tant azongi France baza ba luba moi si muluba mobali muluba tant azongi France aye ko tinda mbongo alobi bobalela nga fio wana na mona ki place boy famille pe boyite e ko zo mbongo e bali fio wana tangu babali fio wana ndeko nanga moi si no yebiso lelo bake baza na France imagine toi que non moi ça comme na niveau ya ko nyoko la ko faire souffrir na bana oye moko aboti bana oya bimisi na muchopo oya memizemi pendant 9 mois sko eloko abongo to condamner mobile ou bien to condamner mwasi sko mobile a posé kawana na tribunal ba komi ko samba mobile akendaka musala avant que musala ketika bana na musala na école soka longwe musala ki azui bana na école ayena ba na ndako mais moi c'est lobeli eloko te sko na kawana to condamner mobile ou bien to condamner mwasi. En tout cas, jamais ezalakati. Même potongo, ezalakati. Donc moi, s'il faut jouer rôle na oya ki maman na kati ndako. Moi si, elle déjà babalio, même au salaka. Avant que musala ko obongisi ndako na yo, ziba no ketika bango na classe. Donc moi, s'il faut jouer rôle na oya ki maman. Donc c'est pour nanga. Papa on a azan na raison, moi si naza mabe, azan dochi. En plus azan na mission na yemsusu. Pour moi, ma vraiment boti bana yemo propre. Donc ils akutu bana ya mbanda te mais bana na yo mais faut zalandoki. Wana za moto ponanga. Papa na boya, aboya moi si wana. Azui bana na ye nzambe otinele moi c'est bien. Donc aza moi si moi mabe. Ce que tu as dit, c'est moi ça bien lobby quoi arriver qu'à bali moi si sous moi soit na yes qu'on a bizaleli ya mabe donc aizali sous plus pur par bizaleli par rapport ya moi maman oazaki liboso ce que comme on a niveau bando boya kaka basi yango ou bien que non tant on ba la deuxième femme akanga ka mutema na comportement okuta pas deuxième femme en tout cas chance donc jour okuta na Nicolas Sapat non maman onyo kwa mate et soyote de jour papa na okuta na moi servi na yi onyo kwa mate pour akanga mutema wa zape banki te quoi akanga mutema tema moi c'est na za mabe so aboye okuta musupa za suma be koleka ete azomeka kaka nto so ma papa kana kata ya mezo koti ozo forcer mais je okuta ni kwa sapato no ero kotsa enyoko la ote vraiment moi ça na za moi si mabe selon nga za moi si mabe donc ipoto kande sa bango bongo do nazo e bate poto ngo eza nini. Merci beaucoup Zoé Bate Potongo Zanini. Mutuna Abisom sous Christian Yezaki, Moïse Kiwanga, Bambote non baki sali susu. Mutuna Abisom sous boss de boss John Simao, Atuna ki abaki moi ça les kintabanago, profito tuna Christian émission. Alobi ke pour nani basi na biso ya kin. Ba komi na capacité mingi ya kolinga ka mibala poto. Po mibali na biso awa soka lingi ndeti yo Christian Boemo mwali na biso za anakisha sa bi Christian na lingi yo ba lingi na bolingwa solo tant mobala outa poto aye azana aventurier yo Olandi mobali a outi poto aventurier wana ke mobala kishasa pona ni boza ba complexe na ba niveau wana. Vraiment merci beaucoup en tout cas pour un problème wana. Bon, c'est le mutuna mutuka ka pour mibali pe maman abiso Christiane mutuna biso mususu eza boss nanga John Simawa tuna kinga abike non tango sa émission na Christiane profiter otunango asali constant bino ou bien biso ba jeune fille Kinshasa lelo soki mobile na biso ya Kinshasa awalingi yo azane na mbongo azane na possibilité lingi na bolingwa solo mobile mususu outi poto aye alingio pe même mobile poto aza aventurier au mona yo mwasi ya Kinshasa ozoko s'intéresser na mobile a poto aventurier wana ke mobile ya Kinshasa ni nezo sala ke non basi bazala bongo. En tout cas merci beaucoup chance pour nanga eza bien te pour nini grande scène nanga moko ekomelayi
donc azala na mobali ni mobo na kini awa wika nde ezala kaka mais en plus mobali mosusu mpe na Facebook kaka na kati ya poto kuna azotina mobali nini jour mobali na yaka ayiba ye telefone ayiba ye telefone eza histoire vrai kutu nde aza bazolandanga mais moye na ntango kombo eza te ocomprendre ye moko azolandanga donc babima na ye bakomi na hotel bavandi grande sœur abimi ake somba taba ye na nsima azwa telefone tellement grande sœur ki motu moko baza mwa bamike na ye ayiba ye telefone donc bao banviara bana poto en tout cas mpo nanga vraiment ya bie baza ya mabe mpe baza ebele donc so oza mobali nio na kini konvie mobala poto te so oza mobali nio na kini aza na ye bien en tout cas bobana na pasi ti nzambe asunga bino bino pardon bino ba jeune fille Kinshasa bako mon biso ba jeune fille Kinshasa to ko mona ke mibala potonde donc ba komi esika moko na nzambe donc place on nzamba suki bango nde babanzi c'est que mibala Kinshasa bazana ba on a impact te yango wana oyo omoni ke non donc ezo fingisa biso na kata Kinshasa nebite yo peut-être pe ozape na comportement wana o pe komela inde kono mosi parfois pe pas no ezabongo. Non, jamais. Pour nous, on a moi si aïe été que mon bal na cause à l'aventure. Pour y a bien bazar, y a ma bébé bazar na bango. Donc bako to comme ça on aura nzambe, te bonza mazara moko za na likolo. Donc nzambe mazara moko. Les anora ke ba aventure ba tonje belé, y a bien peu bazar na kati. Donc nga to zande mon grande sœur, te bena ba tumsute mais o ba ça mambo na vraiment en tout cas pour nanga eza bien te. Eza bien te pour nanga vraiment. Merci. Siko nini ya malongo ko betela pe okoko ebisa bande ko mibali oyo ba faire souffrir basi na baona mabala abali lelo mwana batu kande na uteko loba ne bandeli abali mwana batu azokipe yete na bandela bande ko kipe metonga komisi mwasi na katsa ndako komisi lokolo rideau donc a komisi penda lokolo la gomme okoko lobela nini mibali wana ko ebisa bango nini. En tout cas merci beaucoup pour nanga nya loba boy pour na bande ko mibali boza pe na bande ko basi boza balika basi boza pe na ba grande sœur na bino ceux que obali mwasi donc avant na ba na mwasi na osepela na ye c'est ninga zaila ki kitoko bien obali mwasi azari do anda kuté mwasi azari do anda kuté e obali mwasi na yo e olingaki emso na la tableau mikuse emso na takola mais era komi na ndako maputa robe so ala ti robe jipa mukuse akomi nduma te donc là c'est un goût na yo eto comme c'est rido anda ko be aboti okomo yo kele soni mo obima na ezato ba masa te mwasi na yo donc nyoso to lingaka pona basi mwasi no pa ko salango ko nyoko la mwasi yabete po orobota pe ba basi si ba sali bango bo linga te en plus pe baleki pe basi baza si ba sali bango bon déjà bien te ba ndinga mba inde fosco bazo ba la biso faut pe ba tia biso na pasa ki mwasi donc basi ça ba besoin na biso faut ko kisango et ça te ba comme ça so rido anda pour mwasi musupe a supporter te abona ke teli bana na kinanga biemende na ko na kati ndako akozo tikida ndako ko bima na epe abimi na yeme mabe ko na rabasi OK mabe pe souta et pas mibali mais oyebi ezana basi msupe ka ndingo utoloba na keno mobala bongisa mwasi na ye ata mosa boti ayo ke sonite mais ezana basi msuso mona bena boti boye azana kati ya wale mais omona mwasi lokola mutuma uti zamba uto sala bilanga nde siko mosa bongo ebisanga mobala représenter na miso batu ndenge nini ata yo moko vraiment za pe na place mobali wana mobali o alingi mwasi na ye akobongisa mwasi na ye po basi asalite baza mibali pas salite baza parce que ton mbala za propriété yo mwasi noko komisa mbali na za façon yo lingaka mwasi na peso za propriété asalite yo mobali ndem to sala ke mwasi na koma pop mama te sokola te chandel te lambo te chandel la tabu yo ndem to sala ke mwasi na za batu ba mona ye yo ko mo kele soni so mo kele soni po ani est-ce que azami so wa master mo boya ba ko fongola bo mo bimero mwasi na za mabete mbali fo bongisa mwasi na yo paza ya yo fo bongisa mwasi na yo. Merci bande ko mibali babi bo bongisa basi na bino tozongi lisu Christian na sujet na biso tozaki na ngone bandeli ndeka to uta koloba basi oyo ba zoboma mabala na poto mbala bali awa memie na poto tanga okoma kuna saboter mobala saboter na bana siko nini koki kolobela na bande ko basi wana pe conseil surtout na lisolo to beta ya papa na biso wana na kata France conseil nini ko pesa na bande ko bongo en tout cas pour nanga photo za kimte ya mama za mama. Donc maman na papa bazalande moté bo souci na ke papa bazana souci mais maman po maman mutu abotaka maman de mutu azana donc yo ka pasi ya kobota wana en tout cas maman so ko négliger ba na obi mona oyo boti te wa se ko mindoki donc maman même problème avec na papa faut battre la bana maman bazana mutema munene maman de bombaka problème ko zana ya grave na ndako maman de ko bombo bine faut bomba mobai na yo jamais to mbala ngasali mabe il faut boya yo bete ba masa no lisolo so ko dans kamadia mabe po ebele na suna poto wana baze bele apesi pe comme ça mabe na sima pa beti yo mosinzo
surtout na poto wana. Donc il faut na ko garder na ba secret na ndaku, faut ko battre la mobali na bana na yo. Mama so ko motika bana ba bima libana so ko sa su mama to ko mindoki. Merci au commune document. Oyebi ezamba parents na biso pe musu Christiane. Le longa na keli bala ndeti ndeko na biso mwasi na to to loba na kata France. Tango mobile ya commune na niveau ko benga ba parents ya mwasi. Ke mwa na bino aboti. Yo ka réponse ba parents ba papa bo kilo. Bazo pesa pa ya mobile ya mwana bango. Biso to tinda ki ekuna ko bota te. Hein? Biso to tinda ki ko bota te. Sko pona yo ton da muta pesi réponse ke to tinda ki mwana biso pona ko bota te pona yo mais kana ko lembola biso réponse wana bango ba pesa ki bokilo na bango. Bon na éviter ba parents ya moi so so bazandeli po ba parents wana ba bota ki na mwana na poani. Po maman na papa ona balaki. Nde baboti sko bango sko mwana o baboti ba balisi me batindia ki bota te. Na éviter batinde po anini. Donc mobala nganya bali mwasi do atine ka bavandara ba bimi ba bolingo donc te po herba balio faut vendre libala faut bota po donc herba lo na geloko faut obuka pe loko wana ozomona do batinda ki mwana na po kene ubima na mobali te ba sala ba te faut bota il faut bota po famille pe ba linga pe mwana ba pe bota ba zo pe ba koko ndeni bango ba zo linga mwana bota te est-ce que on eza libala on eza su libala te po libala faut moi ça bota. Merci. Ok, merci na bande konyo surtout au besoin temps na bino ko s'abonner na Vérité Universelle TV pe bande konyo surtout besoin temps ya kolanda émission masolo ba couple ya chance nza Simon Salekinta bana bula fia mama fia catalogue mkwanzi nziba mona ngote. Merci pour na bino bisika besoin na kata banda ko bo continuer toujours ko s'abonner bo continuer sous kolanda émission oyo taka émission moko pesa ba conseil na ba nouveau marié na ba bande kona biso pe lelo o bazoluka lobi babala na bande kona biso pe o babalite ezo bakisela bino un plus na kata banda ko en tout cas merci pour na bino to comme na biso ko chité Christiane numéro no téléphone na bande konyo surtout bazolanda yo. OK, merci pour nos zonga Christiane pour tout numéro na ngiza plus 243 84 20 49 486 donc on est surtout obenga na royamba ngamo ko le téléphone ngamo na téléphone nga donc plus 243 84 20 49 486 numéro na Christiane pour tout obenga mona oyamba en tout cas na sepela makasi obenga ba dédicace no na batunyo surtout oyo bazolanda yo pe ba onyo surtout yo zala na bango. En tout cas merci na pesina no merci na no na président nga de best président nga de best on a papa nga vraiment mutasa ki Christiane pour ta lilo na pesimbote na chance moi c'est toko mboko moi ça l'équipe tabanagu pesimbote na maman botanga Christiane pour tout maman Agnès na pesimbote na grande sœur na propre bibi tiama maman do riche na kata Luanda na pesimbote na JL mbongo mobile toko ya pembe na pesimbote na famille nga ba camarade tout bana yolo tara nga na mona Dallas quoi na pesimbote les bons amis na bossa binote ba mboto to ba bisu na lela bino fort. Merci Nabino Nyosotu, Bana Poto, Bana Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Angola, en tout cas, Nzamba Pambola Bino, Abaxela Bino Belé, Nabo Sante Bisika besoin de continuer toujours au Benga, beaucoup plus de remarques. Exactement que non so bolande mission bo bandaka ko féliciter nga non bo pesa ba remarque puisque naza mutu naza leki na bino naza mwana bino naza nyonso pa na bino bo pesa nga beaucoup plus ba remarque po ba remarque na bino et sala ke musale koba ba remarque na bino et sala ke non na koma pe bisika wana ona olinga na koma. Merci na bino nyonso lolenge besoin temps ya ko s'abonner na Vérité Universelle TV en tout cas Nzamba Pambola Bino. Merci pe na bande ko nyonso tout on a travaillé na bango équipe technique mobimba ya Vérité Universelle. Azaki bon na ma caméra Eric monstre réalisateur monteur David Nyanguna notre cordon Salomon Mababi mobalo azana ta Jésus Christ na bosante secrétaire na biso Dorka Simbuyi moi ça makolo minene moi ça pembe na bosanité maman abotanga lelo pona zala vraiment inspectrice Bisala Maboneli na kata Bandunduville famille Nzasi Mobimba et bela bambote pe famille Fabiata Mobimba Nzamba Pambola Bino ciao.